Akene. Ouais. Ngubo na François Benga. Les arachides. Bon anglais. Obile français nini? Les arachides. Les arachides te. Boye babenga. Hmm? Les arachides eza nie ya mwana bebe oyo abotami sika mwa mwana bebe so abotami sika nie liboso asumbaka abenga yango les arachides. Eh. Déjà Rachid, eza nie mwana bebe asumbi sika. Emona rasu na vandi na otala mutu omona jeune garçon e mobutu wa serpent mwana mwindu agene ah, na ye mosu na vandi na otala mutu jeune garçon alobaka non ngamelaka likaya te namelaka likaya te bato bamelaka te mababa bakuluna bacriminel eh! se bayebama olu esalaka bato oyebi tuna wana ngai tuna bana omela na diamba te eh. yaso mo bato baomela diamba eh. oyoka na oloba ah bomela diamba mpo ya nini o ah diamba ah boyoka nao nini o me mokolo namekaka diamba eh. nafinga libota na biso mobimba bato bando babengaka banoiler bavoyou yayanga namela diamba na soso baye diamba mm. na ozonga komi na prince na kati ya prince boye mm. boye kota mogoso yanga mona si eh, na mela siko mogoso nguya siko mpona lunga kuna esenga mpo na kati ya prince eh. ebi nakoma na prince boye mituka elekaka wa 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 eh. ndenge na kati ya boye mituka eyembango wa nake nakangi poto poto ya prince poto ya prince ya courant oh. nini yango konga na famille na oh. wasiko nayesa motuka oh. oyebi na telema boye sikoyo diamba oyo amelaki wana esprit boyebisaka mo yo okatisi prince hmm. bakotuta yo bato bakomprena te sikoyo bato bakokatisa prince moto anga kati ya prince akangi kaka poto kaka boye eh, nakangi kaka poto boye naloba bozwanga te motuka hmm. nga famille na biso nde eza boye eza na motu te asomba motuka nde eza boye soki botuta motu botuta bato ya famille na bino basomba mituka wana akangi kaka prince boye oh. na sa moi soki na tire na kati oka esprit bakotuta yo nalala wana kambolobela noa nayebisa yo ejambe ya bien talaka fufu tolia ndako mobimba na pale hmm. fufu tolia pena na pale mobimba termus 12 bula noa bolia fu ndako mobimba 12 bula badi kolomela bien nalia fufu ndako mobimba 12 bula badi oyo batiaki bokasi eloko elesa yango baboye nini non se kolie bassin nanga mpenza kuta esila te moto na otafuna après tajua tajua joyo nayebaka babengaka so président président bachomeur président bachomeur président bachomeur batika yo bachomeur président tala te Ah, batika yo Ah, président nakumba motema tala bandeko botama ya asala te ye asala kuta te yo oyebi chancel mbemba demidi jogola biso alongwe kombo ya demi jana demi te demi te etonda Oh, donc Chancel etonda. Chancel atonda. Chancel Bemba atondi. Atondi. Po demi eza katikati. Demi wana nalingaka to na français. Ah, Swahili te wana. Te demi, demi. Eza na lingala. Sikoyo atonda. Te, demi kozala na kikongo. Na na kikongo te. Eh, demi die chancel mbemba demi chancel mbemba demi sikoyo soki balobi eh, azala demi te azala mobimba baloba nini chancel mbemba mobimba mobimba yango ekomba demi babenge chancel mbemba mobimba ebi kaye mo nde toarapela bo tovandi mais toyebi sikoyo nabi chancel mbemba na trésor putu na aleka mninga mbo chancel mbemba na trésor putu ah avenue wapi moni heure moko epesaka nga somo nde namonaka quartier oyo mobimba kita ntina se biso toyebi yango soki mpe na quartier fi oyike pecho avanda na se wana moluba wana mpe nde pecho wana pecho wana banda babala ye banda babala ye pecho ate pecho akobala te pecho asalaki ndumba butu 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 balali ye butu butu pecho na bambwa quartier balala ye pecho wana taka ngakaka te pecho wana akobala te naza moninga na bino naza moninga na bino ezosekisa ngai. Ya bozo lobi nini? So bino bomoni bato bino Bato mikolo banani? papa. Ya yo leko kuti biso tana lisolo na biso mosusu toseka Na bilisoni bobeta bino bomoni nga na oleka bobenga nga naza nga na naza. lobi na yo te. Bwa mikolo. Bwa ba mike te bwa mikolo. Bozo tobi Biso twana na bana. bana mike. Oyo eza mwana Ya moke. mwa moke. Yo oza mwana. Eh, Nabi, Masa bolini. Yo nalingi eloko. Nga nalinga eloko ndenge nga na oleka oyo banalinga eloko. Okende kono opende kono nini Na bwa maboma. Mama Yo mwana okuti okuti bato bato basoma na bango bango otumbola yo. Mutu yo monene biso ta mike bato otumbola kwani. Te nabe monene na ngai esali bino nini? Te monene na ngai esali bino nini? Tosali nini biso? Bomeka. Tala kokebwe te. Nakeboye te mpo ninga nzela na okeye. Yebisa ye. Bakanga bato minene. Soki soki eza otie nini ebongo bilamba. Wana oleki na yo. Nabe yo oza liboma to nini? Nga nde na boye oyo eza monene na ngai eza naturel. Nde eza boye natie elamba te. Omona. Tino leza no. Nalakisa ndeni yo noko mosesa na Otie elamba. Otie elamba. Otie elamba. Oyo natie. Naturel. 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 Eh, bozala te nde nasekisi bino bolingi bomona mingi na bino. Ye, na bibo na nsima. Eza mpe naturel.